Epesi pasi ntango nayebisaka bino ke Ferre Gola aza musenzi à peu près à la manière de Gims. Bondimelaka nga te. Botala nano video oyo Ferre Gola awuti obeta na Gabon. Avant to décortiquer actualité nyonso, Trésor Kongolo ba propos na ye sur Werrason, etc etc, ndenge Fally azo traumatiser bango, avant to to analyser yango, botala nano video oyo, comme ça tozongi na sima po to décortiquer l'impact pe de danger. Eh, ton youtubeur préféré Congo Kiss yeyo, toleka. Excusez-moi, là, vous êtes en train de filmer. Non, je prends juste, Vous pouvez pas l'artiste. apparaître dans- Oui, oui. vous pouvez pas la filmer. Oui, je sais. Excusez-moi, là, vous êtes en train de filmer. Non, je prends Vous juste, pouvez pas l'artiste. apparaître dans- Oui, oui. vous pouvez pas la filmer. Oui, je sais. Tant fallait le que son passé, leur futur, bato bana mona wana tiza maseki. Tant na yebisa bino ke bato ba rêvaka carrière ya Fally. Eza ke bakutana na ba opportunité te, yango ba critiquaka carrière ya Fally. Jour bakoma kokutana na ba opportunité, bakosutukela ba opportunité wana. Et Fally, tant akutana na ba opportunité ya danger, tout le monde a jamais azalaka agité. Fally akutana na ba R. Kelly, akutana na bato ya danger ya ndenge nyonso, azala jamais agité. Fally akutana na ba personnalité. Taka Fally Ipupa aza l'ami du président français actuel qui est Emmanuel Macron. Basololaka lokola bamasa, babenganaka, basalana ba message, batalana ba statut. Mais Fally Ipupa ne panique jamais. Il reste toujours serein parce que ayebi valeur na ye, a travaillé pas comme à la place oyo azali. Il travaille sur la notoriété. Et notoriété, c'est un moi charisme, moko boye, na personnalité moko boye. Eh, aura no faut dégager en haut partout, place où les capables sentir que yoza. C'est ça l'artiste Fally Ipupa. Mais Ferre Gola aza na aura te, aza na présence physique moko te, ezobangisa bato. Okobeta concert na Gabon. Déjà que concert okobeta na Gabon eza concert privé. Ya normalement concert kutu te kotiela yango makelele, na logique des choses. To ba nombre yango bien. Parce que eza eloko moko boye privé. Okobetela anniversaire ya président. Mais parce que oza na souci ya kozala na actualité, ozoluka o échapper na vrai débat. Vrai débat eza nini? Ferre Gola awuti ko échouer lisusu arena mosusu. Donc après avoir ko échouer Paris la Défense oyo eza arena, o échouer lisusu ING, billetterie efungwami te. Opesi bato ba explication te. O échouaki na Bercy, oyo eza pe arena kaka. Accor arena. 3 arena de Ferre Gola azo échouer matanga na matanga. Ba Gola na minute oyo milelo na milelo. Mais Ferre Gola olo consoler nanu pota ya ba Gola parce que ba Gola na minute oyo bazo lela makasi. Ba tuna artiste na biso nini? Grand chanteur, tolobaka ye aza grand chanteur, aleki mokili mobimba na koyemba. Grand chanteur yango azwa nano trophée te ya ba meilleure performance live. Grand chanteur yango awuti kobeta na Gabon, tokomona ye kutu te na kopesa elengi na public, public ezala emballé te. On sent que ki grand chanteur yango esuka nango na ndenge ya Congo, mpo na ndenge ya Congo soki omataka likolo yo nde grand chanteur. Mais soki tolobi tokende yango na ndenge ya ba fait, totia yango sur papier, ki grand chanteur ya Ferre toyebaka te totiele ki grand chanteur wana par rapport à nini. Ba grand chanteur neti ba Taik, tokomona bango bazosala ba tube à succès, ba nzembo ya danger. Yo sikoyo na ndenge ya ba chanson oza na ba nzembo ya danger te na minute oyo. Tokoma kobeta masolo na le passé. Ah, Ferre asalaka troisième doigt, Ferre asala maboko pamba, asala jugement. Bo compter combien d'années esali ti lelo. Grand chanteur na yo ozalaka na ba mastering ya kitoko te, arrangement makasi te, orientation musicale ya malonga te. Tobenga yango kaka grand chanteur. Na loyenge mpo nini omataka lokola ba vieux nyonso bamandaki komata ba Carlito, ba Debaba, et cetera, et cetera, ba Papa Wemba. Non, tokotia yango kaka grand chanteur te, il faut pesa osalela biso ba preuve oyo ekosala ke tobenga yo grand chanteur. Owuti kobeta na Gabon, concert privé nanu faut tolobela yango. Fally mpo babetaka ba concert privé, abetaka ba président de la République, tomonaka ndenge alakisaka ba image te. Fally combien de fois kena obetela Fatshi, combien de fois kena obetela ba Sassou, et cetera, ba image soki ebimisi seke bango moko moto abimisi. Mais jamais Fally mpo bakotia ba image ya bongo na page officielle na ye. Bomona dimension grandeur ya Fally na kimukie ya Ferre. To bango bien. Bomona nde Ferre aza mukie par rapport à Fally. Donc ye mpo na ye eza fierté que nakenda kobetela président Gabon, soki naza international, soki président ya Gabon abengisi nga wana, omona ba Gaulois na commentaire. Ferre aza international, bolobaka azalaka local, ndeni président Gabon bolobaka azalaka local, ndeni président Gabon abengisi ye. Or président kobengisa ye mpo alingaka ba nzembo na yo, aza na nostalgie, peut-être azalaka fanatique ya Werra, a découvrir yo grâce à Werra. Mais est-ce que Public wana eyaki wana, eyaki mpona banzembo na yo. Tomona yango nde président Obiang Nguema ya Guinée abengisaka baartiste congolais, babetelaki banostalgie ya musique congolaise. Rumba na biso congolaise eza rumba moko déjà exporté. Toloba te rumba na biso eza local, non, eza déjà exporté. Fally azosala suite kaka ya exportation oyo bavieux basalaki liboso. Donc nzembo na yo ekozala mpenza parmi baregistre barumba oyo eza exporté. Ndenge bato bayokaka déjà rumba, apréféré bayoka yo, ayoka Vita Imana mpo ezalaki na Solola Bien ya Wera. Mais est ce que baye koyoka yo mpo na banzembo na yo moko? Est ce que président de la République abengisi yo mpo ayoka nzembo na yo ya sika ndeti Medei? Elengi nango yango wana ti babengisi yo, bayoka Medei, nzembo ya yo moko na carrière solo, et puis nzembo moko eza actuel. Babengisi yo mpo nango te, babengisi yo mpo na banzembo nanu ya kala. Ce qui revient à dire que oza na mosala ebele ya kosala, oconvaincre bato na musique oyo ozopesa bango lelo. Et puis normalement fallait public wana ezala emballé, omonaki président ye moko azosepela mpo alingaka nzembo na yo. Oza peut-être artiste na yo, banda obeta na maison, mais azalaki ozalaki choix na ye, banda porte choix na ye mpa na yo. Mais yo moko sikoyo olonaki carrière solo, opropose nini mpo oconquérir mitema bagabonais? Parce que kosala succès na Gabon eza te mpo babengisi oyo na concert privé ya président de la République. Pour preuve, Fabregas mpe bauti obengisi ye na Zambie, awuti obeta concert privé. Mais boloba ndeti nini na minute na Zambie? Fabregas aza na succès? Non, ana succès te na Zambie na minute oyo. Mais président ya mutu moko abengisi ye abeta na Zambie, eza bongo. Président Gabon mpe akobengisa na ye yo, mais elakisi te ke yo na minute oyo makambo eza na Gabon. Mposo ozalaki bongo, olingi obetela biso bapalais de sport ya Gabon nde Fally wuta osala yango, plus de 10 000 personnes, olingi osala makambo ya danger. Mais soki osala yango te, elakisi ke banzembo no ezokóma kuna te. Tu dois travailler sur l'exportation contenu na yo, tu dois travailler sur emballage oyo ekopermettre que musique na yo etraverser bafrontière. Mosala ya kosala nde yango wana. Olie ya kotindaka bato bafingaka Fally, il faut nde kosala mosala ya kofaire traverser musique na yo, koluka bamoyen nini mpo lelo Ferre Gola ayebani quand même, aza na bacontact ebele. Mais esenga vision moko boye elanda, vision moko te kaka ya loyenge mpo Fally ayembi na français mpo koyemba na loyenge te. Vision moko boye ezala bien structuré, vision moko ezala na suivi moko boye oyo ekomema ye ke aatteindre objectif na ye. Soki aza nango mpe po objectif na 50 ans, Ferre auto fêter so 50 et quelque na ye ti awa na 74, 74, akomi na age ni azala vision lelo. Vision azala nango ntongo oza nanu mokie. Ozala vision te ke ntongo ya carrière ekomi na suka nango, komi le carrière ekomi déjà na minuit nango, yo komi ozwa sikoyo vision. Non, vision eyaka bongo te. Vision eyaka na début nanu, ntongo oza nanu eloko te, nde esika motu azalaka na vision ya carrière na ye. Nalobaka tu eloko wana siko place na omonaki mosenzi. Affaire eza nini? Faut toloba yango bien, s'il vous plaît. Ferre Gola, bapesi yo avion privé, hôtesse de l'air azoyebisa yo bien que oza na droit ofilme te, mais yo quand même bozofilme kaka. Omonaki mosenzi yango, borêver eloko wana, bomesana te. Ferre deya ntongo akendaka Poto, amesana na ye banzela kokatakata, azwi Ethiopian, akiti so wapi na Doha, so na Dubai, après achange, akomi Poto. Amesana na ye banzela ya kokatakata, amesana te na ba Air France. Vie de luxe ya basuperstar, Ferre nano agoûter yango te. Faut toloba yango bien, vie de luxe wana ya basuperstar, Ferre nano agoûter yango te. Vie wana ya kokendaka kozwaka bavol ya danger, kokotaka bapremière classe, etc., business, tout ça là, ayebi yango te. Ye amesana ndeka baavion ne bavol ya moins cher. Soki ntango amoni luxe wana, amona yango kaka pa Fally na Instagram, ye mpe sikoyo awelisi tokanga bavideo, tokanga bafoto, tozosala video. Bapekisi bino, hôtesse apekisi bino. Et déjà le fait que hôtesse apekisa yo, Ferre Gola, ke osala video te na avion oyo eza destiné mpo na yo, avion oyo eza mis à disposition mpo na yo, elakisi ke oza eloko te. Ferre, oza eloko te. Donc hôtesse wana ayebi yo kutu te. Boya sûr que Fally bapesi ye avion moko boye pa président moko boye, akota azonga na bahôtesse wana, boya kokanga foto na Fally. Est ce que ozwa courage oyebisa Fally ke kokanga foto te, kosala so nini te? Omona mona Fally ye mo ozolenga. Donc tout Fally akosala kozala permis, bopekise kutu eloko te. Parce que il est un artiste connu internationalement pour de vrai. Parce que Ferre Leroy ayebani te. Bamoni Leroy mutu nyonso akontinue kaka na avion moko ya bien. Bapekisi bapesi mibeko. Epesi pasi. Eh? Bapesi mibeko balobi te, kofilme te. Ye pe alobi ta niveau. Oza na se makasi ya Ferre. Travailler. Moninga bandaki kotravaille bino bootyola ye. Siko tala lelo, biloko bino borevaka ti lelo, Fally siko azo réaliser yango. Po vie de luxe ya Fally, ko voyageaka na garde du corps, ko voyageaka na ba staff, Ferre na ayebi yango te. Kozala riche ya kozala na 36 mapango te, alobi nango Didier Nzongo ndenge asombi, alobi Ferre aza na 36 mapango. Ah, 36 mapango eza kozala riche. Grand chanteur yango azwa azwa na trophée te ya ba meilleure performance live. Grand chanteur yango awuti kobeta na Gabon, tokomona ye kutu te na kopesa elengi na public, public ezala emballé te. On sent que ki grand chanteur yango esuka nango na ndenge ya Congo, mpo na ndenge ya Congo soki omataka likolo yo nde grand chanteur. Mais soki tolobi tokende yango na ndenge ya ba fait, totia yango sur papier, ki grand chanteur ya Ferre toyebaka te totiele ye ki grand chanteur wana par rapport à nini. Ba grand chanteur neti ba Taik, tokomona bango basala ba tube à succès, ba nzembo ya danger. Yo sikoyo na ndenge ba chanson oza na ba nzembo ya danger te na minute oyo. Tokoma kobeta masolo na le passé. Ah, Ferre asalaka troisième doigt, Ferre asala maboko pamba, asala jugement. Bo compter combien d'années esali ti lelo. Grand chanteur na yo ozalaka na ba mastering ya kitoko te, arrangement makasi te, orientation musicale ya malonga te. Tobenga yango kaka grand chanteur na loyenge mpo nini omataka lokola ba vieux nyonso bamandaki komata ba Carlito, ba Debaba, etc etc ba Papa Wemba. Non, tokotia yango kaka grand chanteur te, il faut pesa osalela biso ba preuve oyo ekosala ke tobenga yo grand chanteur. Owuti kobeta na Gabon, concert privé nanu faut tolobela yango. Fally mpo babetaka ba concert privé, abetelaka ba président de la République, tomonaka ndenge alakisaka ba image te. Fally combien de fois kena obetela Fatshi, combien de fois kena obetela ba Sassou, etc. Ba image soki ebimi seke bango moko moto abimisi. Mais jamais Fally mpo bakotia ba image ya bongo na page officielle na ye. Bomona dimension grandeur ya Fally na kimukie ya Ferre. To bango bien. Bomona nde Ferre aza mukie par rapport à Fally. Donc ye mpo na ye eza fierté que nakenda kobetela président Gabon, soki naza international, soki président ya Gabon abengisi nga wana omona ba Gaulois na commentaire. Ferre aza international, bolobaka azalaka local, nde ni président Gabon po superstar avoyageaka mpenza na équipe na ye nyonso. Donc Fally Ipupa aza seul artiste oyo aye komemela biso image ya star ndenge avivaka. Toyo komona yango mpa Fally. Donc tozalaka na biso na ba musiciens congolais tobengaka bango ba star, mais star na ba norme nini, na standing nini? Fally soki ayeli biso standing wana mpenza ba star nde tomonaka na ba Hollywood. Fally soki ayeli biso na ndenge ya Congo. Yango wana jo wana aza prêtre, faut to respectaka ye. Totika bilobela sur ye. Aza mama na prêtre. Ferre azosutukela na ye avion wana, bakanga ba photo mabe, basala ba video mabe. Amesana nene Ethiopian. Nde nini azosutukela yango te? Eza biloko eza habituel te mpo na ye. Est-ce que ya Ferre amata jet privé? Nde tomona afali jet privé, ba concert batie na jet privé. Ye sama tango. Ye amataka ba avion privé wana batiaka bango na po batindela bango pa président Obiang Nguema. Artiste okoma na niveau wana ke na cachet na yo, na kati ya, na kati ya, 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 ya contrat na yo, exiger eloko ya bongo. Ça veut dire que okomi na niveau mosusu, atteindre dimension mosusu. Yango Maru Songa abeta masolo ya troisième dimension wana, azalaka na raison, hein. Na ndenge ya Congo, toko comparer tout le monde avec tout le monde. Toko comparer Fally avec tout le monde. Toko mélanger na kati ya bato nyonso. Mais soki tobimi libanda Congo, ba artistes wana bomoni ke bazalaka na bango eloko te, bomona yango bino moko. Ke bato ba considérer yo te, baya baloba na yo ke kata video. Fally nini yango yo oloba na ebongo? Oza nani? Na courage nini? Fally aza super star, oluka na oyoka na posa fona kanga photo souvenir ke na kutanaki na Fally na avion privé. Mais Ferre Gola nani nanga azo calculer ye? Nani aza ntina azwa photo na Ferre? Akanga photo na Ferre. Po ayebani te. Eza faute na bango te. So ezalaki un Congolais alingi ayeba ke wana Ferre. Mais ndeko bango ba ba Congolais te, ba na bango ba Gabonais. Moi bayeba ye. Bango ba na bango ba Gabonais. Moi bayeba ye. Eza te. Mawa pona Ferre, il a encore du chemin. Faut sala na musala a prouver na nous lisusu. Âge pe se kei. Vision ko mpe eza te, aosala ndeti ndenge nini? Le pauvre eza kozala tintin, kozala mosenzi na niveau moko namona te, kosutukela biloko wana lokola avion oza wana. Biloko wana, baconcert privé obetaki mpona président otyango, osoti ke manque actualité. Sikoyo Ferre Gola, explique bafanatique na yo. Donc obatika bato kaka na ba qu'est-ce que c'est, nde toloba yango, qu'est-ce que c'est. Otika bato kaka bamituna baquestion: pourquoi billetterie efungwami te? Pourquoi obetaki Bercy te? Pourquoi Arena esalami te? Ntango bato baya na badossier na yo, baexplique bato pourquoi obetaki yango te. Bolobi ke eza lokuta, bazokosela Ferre, Ferre aza combattu. Mais mpo nini ye mo Ferre azwaka temps te, azwaka peine te ya koexplique bato baerreur na ye? Carrière mobimba, baerreur na baerreur, carrière ya bafaute ebele boye, carrière ya baéchec na baéchec. Ozosala soni ya Congo. Ferre, eza soni. Sala makambo okoki, soki okoki te, tika. Awa tomoni Toyo Kongolo ayo attaquer Werrason mpo Werrason atie ING Arena. Est ce que eza na sens nanu to bana eloko bien? Est ce que eza ata na sens mpenza? Parce que Werrason, ntango azotya ING Arena, nani aza précurseur ya ING? Nani faut baattaquer Werrason? Banani bafanatique ya banani faut baattaquer Werrason? Eza bawarrior normalement, mpo ING ya mutu ayeli biso yango ezali Fally Ipupa. Mais est ce que eza Ferre moto ayeli biso ING mpo bokoma olobake non, ndeni Wera alingaka Ferre te? Na même période Ferre azotya ING mpe ake visite ING, eza salo. Fallait faire découvrir bacongolais, eza Ferre te. Na Ferre na Wera, na Ferre na Wera badiembeli Fally, na Ferre na Wera baza basuiviste, baosuivre guide na bango oza Fally. Werrason amoni qu'il faut continuer kosala biloko place Fally alekaki, abanda obeta masolo ya Paris La Défense, ake ING. Mpo nini azolinga mpe vivre na moto afali mpo batya bango na comparaison, batala nani asalaki mieux, asalaki plein koleka Ferre? Nano abeti yango te. Bobeta masolo ya Ferre ndeni batikelaki jour wana afongola billetterie, afongolaki le 3. Tosuki wapi na date ya le 3 mpona kofongola billetterie? Boluka raison moko échappatoire. Soki tobetaki na ING te, eza parce que Werrason mpe alingi abeta kuna te. Bokosa biso bongo te, bokosa biso bongo te. Ya quoi avoir? Soki Ferre abeti kuna, bato mosusu mpe baobeta kaka te, po Fally deya abetaki. Donc elakisi ke Ferre abeta makambo na ye, asamba atia date na ye, abeta yango. Soki ekangami esinga na kingo, soki afuti sale te, soki nini nini te, parce que Ferre aza na problème ya finance, aza na mbongo te. Mpo te ke azalaka na ndako na bovo, aza na eloko te, il n'a pas de revenu, musique ezofuta mpenza te, il a que des miettes. Donc makambo mosusu azosala yango ye moko, charge eleki. Stade de Martyr, ye moko ase produire boye na boye, ye moko azose produire. Donc ye moko azosala badéfi contre Fally oyo aza na label. Boma nde Ferre abunda ya bituma moko makasi ya alinga asala bituma, abunda na Fally. Fally aza na label, Fally oyo atekaka musique, oyo avivaka na musique, abetaka batournée, baconcert. Donc Fally akoproduire album na ye moko, ya ye moko ya rumba, sans besoin, sans qu'aza na besoin ya aide ya producteur, parce que aza na budget, aza na mbongo wana. Mais est ce que Ferre en a? C'est de ça qu'il s'agit. Mbongo matolo matolo eza pasi ya lolombo kosenga bato mikolo nyonso te bakopesa yo. Mais Fally sikoyo avivaka na bastream na ye, azobeta ba 150 millions de stream na mois moko. Donc il fait des revenus par mois. Barevenu okozala ke akokota studio, aproduire un album, asali promotion nango, asali makambo nyonso likolo nango. Aza sikoyo na label oyo elandelaka distribution na ye, makambo ebele ebele, équipe ya makasi, babooker, baagent. Sikoyo yo moto abongo, yo ozolanda ye na mbongo na yo moko. Ah, omitya mpasi, omipesa mpasi bongo mpo ani? Eh, epesi mpasi, omipesa mpasi bongo mpo na nini? Ta sikoyo place ememi Ferre après erreur 404, tokomi sikoyo na makambo ya ING. Ya kopesa biso explication, kopesa biso explication, toza na besoin explication. Botingama Wera te ke Werrason balingaka Ferre te, Ferre aza combattu. Victimisation sur victimisation, Trésor Kongolo, victimisation sur victimisation. Makambo ya francophonie kaka bino bozalaka bavictime. Mokolo nini bokoassume berreur na bino? Mokolo nini? Wera a besoin d'exister aussi. Asa retourner du roi asala yango partout. Il avait besoin d'exister. Ce que Ferre ye azalaki wana tout le temps. Qu'est-ce qui l'empêchait d'annoncer sa date, de faire sa promo? Ntango soki afongoli billetterie na ye, pourquoi afongoli yango te ateka batike na ye? Werrason n'a pas encore annoncé la date. Ata bouquet sale. Mais yo beta concert na oza bagaulois na yo. Qu'est-ce que le concert de Wera va faire va, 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 comment, comment est-ce que le concert de Wera va entacher à ton concert? Va empêcher ton concert? Fally Wenge babetaka stade de martyrs, ye babeti stade de martyrs na ye. Après ye bato mosusu mpe balandi. Ntango ye annonce stade de martyrs, Wenge annoncaka yango bien après. Ye alobaki nini ke natika kobeta stade de martyrs mpo Wenge. Est-ce que Fally alobaki fo natika kobeta stade de martyrs mpo Wenge annonce stade de martyrs? Non, ye mpe abetaki na mokolo na ye, moto ya moto aza na tour na ye. Arrêtez de trouver des raisons échappatoires là où il n'y en a pas. Et Troya Congo qui est allé même jusqu'à dire que oh non, Koffi Olomide ntango amonaki Fally awelisi date ya U Arena, ye atikela ye, oh, Koffi Olomide atikela Fally U Arena te. Oh, ayaka na U Arena to Fally awelisi yango, atikela yango, akende na hippodrome. Lokuta, bobeta masolo nini? Bozalaka na monde nini? Serango bozalaka ya kokufa to ndeni? Biso kama tozalaka vivant, bino bozalaka vivant te. Boni oloba ndeti nini? Koffi Olomide afongola billetterie abeta U Arena, a échoua, abeta te, ateka ba ticket te. Nde mona Ferre. Boni oloba ndeti nini? Na yango ayebi histoire yango te. Koffi Olomide n'a pas vendu les tickets à U Arena. Ndenge moko na Ferre. Boluka ba raison te. Ferre ateki ticket te, mais ti lelo bakoma kopesa ba raison moko échappatoire. O producteur bayokani te, o soki nini, oteka ticket te. Raison nde yango wana. Koffi Olomide ndenge moko lokuta, o te Macron asaliki ngai nabeta te. O soki nini bakenda kofunda ngai, o soki nini lokuta, oteka ticket te. Total na hippodrome soki oteka combien de tickets? Bokosa bato mpo ya nini? Donc toyebisaki bino ke visa Fally ebandaki komema ye na bonheur. Bona ondima yango te. Soki otala lelo ba résultat, bino nyonso bo échoué 0 sur 0. Vous échouez parce que les choses ne sont pas structurées. Lelo ezosenga structure mpona kobeta ba concert na poto, esenga organisation. Tant Fally bana loba bino que c'est une question d'organisation, bona mona yango maseki. Mais lelo soki tozomona ba preuve nango, ba résultat nango, ba effet nango, ba impact ya organisation. Fally ne va pas rater un concert pour la nini, oh mes ventes à tickets, ou soit a rater concert pour nini, jour à billetterie bafongoli yango te, atiki public ne na ba interrogation. Non, public là se poser des questions, mais pour nini lelo billetterie efongami te? Fally atikaka public na ebongo te, parce que il structure tout. Donc ntango azotia makambo ke non, na ofongola billetterie tel jour, tout eza déjà organisé, tout eza déjà planifié. Mais Ferre ne fait pas les choses avec un planning. Asala bongo kaka po ateste terrain, aza ne wana kaka azosala makambo na loyenge. Bato bazozela na ING oke se retrouver na Gabon. Tala niveau ya désordre eya na Ferre. Yaka nini yango Ferre, bino bomelaka oyo mpenza bino ozo expliquer te, oza no kaka bongo, ozokende kaka bongo na divagation. Après likolo nango boya kotia sikoyo polémique na Wera, bocréer eloko moko, Wera aza papa jaloux soki nde nini yango. Non, jaloux na nini? Aza en compétition, ayebi ke ING Fally afula yango, akokende kaka kuna. Après yango faut bakende Paris la Défense, eza nzela mo passage obligé. Fally atie défi monene na musique ya Congo. Paris la Défense, tant que kobeta yango te, osali eloko te. Eloko yango toza promotion, bobeti action, obeti Paris la Défense te, borate Fally dans la concurrence ko boéchoué. Epesi mpasi, boéchoué na concurrence mbala moko. Donc baolinga bameka nzoto na ING. ING wana Fally abetango sold out, eh. Ezala Wera, ezala Ferre, botyango na mutu, sold out esalama wana, tozalaka étouffé. Nabosana date wana te ya Paris la Défense, eh, nabosana yango te. Ezalaka, je crois, le 16 décembre, je crois, si je me trompe pas. Ezalaka mama na concert. Donc bato fo bayeba yango ke Ferre Gola aoluka na ye polémique pour rien. Botika Wera kimia, bobeta concert na bino, bagola baoya soki bazalaka mpe, eh, mobondo bolobaki mobondo oyo atiko mobondo te, mobondo katani, eh. Semele ebukani, semele ebukani, mobondo semele ebukani. Baartiste congolais baza traumatisé par un seul homme qui est Fally. Fally, l'artiste le plus populaire. Album urbain ezoya, album urbain ezoya mabe, bafeaturing ya kafu kafu, banzembo ya danger. Donc Année oyo eza susu année moko ya pasi lisusu mpona baartiste congolais, mpo bazoyeba te que musique lelo esengaka makambo ebele. Ekomi osenga sikoyo organisation, esenga professionnalisme mosusu. Soki osali maseki na minute oyo, okutaka na Fally na nzela na yo, olelaka yo moko, olela yo moko, po Fally otikela motu temps te. Stade de France aura bel et bien lieu, tout est planifié, tout sera ok. Vous allez comprendre la force de l'artiste. Et tozela l'album urbain, parce que Fally mpo bapesa biso kala banzembo lokola bamore, to retrouver yango. Est ce que akobeta mieux que Tokos 2? Est ce que akobeta mieux que Tokos 1? Faut to comparer yango, po asala transition avec Tokos Gold, balaba, etc. Tour apropose biso nini? Nini bafeaturing nini ekozala? Banzembo ya ndenge nini? Horizon nini amema biso susu? Tozela toyeba. C'était tout pour moi, ton youtubeur préféré. Si t'as kiffé, laisse-moi un commentaire pertinent, like, partage en ensemble. Paix sur vous. Pour envoyer de l'argent au Congo, RDC, Congo, Brazzaville, une seule application, Sendwave. Utilise mon code promo KISS, KI2S, gagne 10 € pour ton premier transfert. Tinda mbongo na Congo, RDC, moto azwa yango mbala moko na Orange Money, M-Pesa, Airtel Money. C'est très facile. Pour se compliquer te, tinda mbongo avec Sendwave. Code promo na nga KISS. Moto azwa yango na téléphone. Oyaka na besoin numéro na ye ya téléphone na kombo na ye, ndenge as'enregistra. Okotinda transfert sans frais d'envoi. Otindi mutu 50 €, bakisi 10 € ya bonus, ekomi 60. Elengi. Pas besoin de se déplacer, kaka na téléphone na yo osali nyonso. Ye mpe kaka na téléphone ye azwi mbongo. Bobukana te. Envoie de l'argent au Congo Brazza, Congo RDC avec Sendwave, mon code promo KISS, KI2S, en ensemble. Paix sur vous.